Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha, chronique du Net TV. Je suis en train d'analyser le pont en ya fali pour pas bloquer Oyo et bimi déjà. Tozomona Yena, Jenny, Bazakobina Yango ava sorti officiel. Alors, na lingina me melabino analyse selo mungai pe pona ngai na zo melabino. Oya ko sepela na analyse, commentaire fwezala, bo like video, bo partager so bo sepeli nango. Mais en tout cas, ofinga te na kosala toujours analyse na ngai. Bana France, bana Belgique, bana Italie, bana Suisse, awa eza place ya masolo ya logique. Canada na États-Unis, Afrique mobimba ko bana Cameroun, Côte d'Ivoire, Sénégal, Tchad, ba Guinée bino tout na Congo Brazza, ti Angola, ti Afrique du Sud na pesi bino mbote, bana Chine, Australie, ezanga mutu na bino Gilmas, oyo alobaka ba vérité. Toti kota la nzembu wana, natali yango plus de 3-4 fois. Pona ngai eloko ya sikezate, c'est du monotonie sur monotonie, fali même danse, même chose, chaque jour, eloko ya sikanenge na lobaka toujours, ezate. Bota la danse eza mam na fois ndako pesa na kit na me reposer yango wana banzembo oyo aza badaso aza kumemela biso banzembo badaso to mona deja rythme même rythme chaque jour et puis boza koloba aza na créativité fali yekola musique outi na école munene ya quartier latin outi na école munene ya quartier latin et bato ebele baloba ko yo zande danseur oza zobena oza danseur eza na bato oyo il faut to pesa ka bango réseau baza koloba makambo wana générique mubimba ozolo makambo za koyemba eza de bassesse makambo penda ya malonga na kati eza te danse omemeli pe biso danse danse za kobina eza danse ya sikake se ba, biloko deja bato basiba mona basiba bina deja yo kaka yo kutu na ba danse na yo oza na monotonie yango naza koyebisa ka bato penza musique oyo so boza komona ba concert ebele ya fali bato baza koanile yango ba concert ebele ya fali baza koanile c'est parce que fali azana ba makambo ebele ya monotonie boke na concert lelo boke lobi kuna ba concert c'est la même chose ba même nzembu même dance bato baza kolemba baza na posa eloko ya sika baza na posa eloko ya sika oyo fali azana incapacité ko bimisa nyoso wana c'est ingratitude avec Kofi Olomide nyoso wana eza ingratitude avec moi si na ye ni kimenga Barcelone nyoso wana c'est parce que aza papa oyo bwa ki sabana aza ko reconnaître penza ke aza fo papa te yango eza komo bimisa babiloko ya boye fali akomi na incompetence nzambe akomi kolakisa bato nyoso la véritable personne ya fali pupa côté musique et côté boyoki nzembu eloko na ya malonga eza na kati te boyoki bobotali danse eloko ya sika eza te sika eloko nini ya grave e oyo muta koya penza koloba kote fali pupa eloko ya malonga eza te musique ya Inos B eleki musique ona musika musique o Inos B za ko memela biso eleki babilo banzembo ya boy fali sika erbo za ko tondi sabatu na balukuta na ba réseaux sociaux boza ko kosa ka bato pona biloko ya boy Bosa ko mema penza ba analyse muta fandi penda 30 minutes aza ko lobela musique ya fali avec musique ya boye nde muta Alex penda 30 minutes a lobela Bato lokola bambuta likasu biloko ya boye komona ba koleka na réseaux sociaux koleba koloba eloko eza tibe pango bazala kabongo e ban album eza wapi gold eza wapi e yaki na makelele kaka boye lelo eza wapi 3 mois ya pamba album elimwa na marché mais bato bazana ba nzembu oyo banzembo éducatif bato bazana banzembo eza kosala makambo ba faire gola ba ericho tanabe ba inosbi baza wana me boza wana pona ko étouffer bango biloko bolingi ko lakisa yango oyo eloko ko étouffer nde biloko lokolo yango baza ko sengi baza ko ebisa bato tellement que mali le na ba octobre ba situation climatique eza ko changer concert ya fali pupa na stade des martyrs ko zala annuler e ko zala lisusu te Le gouverneur de la ville Gentini Ngobila aza koloba déjà kala mingi te akobimisa décret wana ke concert wana kozala te puisque ataso ibake bato bake na concert eloko ya malonga ekozala te eloko ya sikape ekozala te botala ba concert ba nani wenge muzika boti kobeta eloko ya danger ba spectacle botala nombre ya bato bato bazalaki na esengo me fali ba concert ne baza kwa nilango puisque aza muti ya monotonie eloko ya sikaizate na martira komemela biso nini
na martyre okende kubete la biso miziki nini. Banzembu na ye nyo siza banzembu moko boe ezanga fon, banzembu moko chifone, banzembu moko boe babrion, eza banzembu penzate. Mais si vous comparez banzembu loko la kofiolomide, karche la te, banzembu ya kofiolomide, rien à dire. Banzembu ya inosbi, rien à dire. Bozo banzembu loko la, désolé ya, ya yanani, désolé ya Ericho Atanabe, rien à dire. Banzembu ya ngowana. Nzembu lokola la kayote, amour véritable, bozi nzembu lokola gombe na gombe. Banzembu yango wana, bo kende kompare banzembu wana na banzembu ya boye. Totika nano kifanatisme, bo tika kokoma lokola ba fanatiki ya IDPS, boza lano batu, boza lana bomoto. Banzembu lokola regarde moi, ya fere gola. Boko kiko kompare loko wana na banzembu lokola blocage yoyo. Banzembu lokola mortel 6. Boke ne kukompare ngona biloko ya boy. Bozi banzembu lokola désolé ya Ericho Watanabe. Quand même, lelo RJB aza koloba ba redémarrer monde. RJB aza koloba me musique thérapeutique yango ba baza ko pesa. Bo pesa ka ye raison puisque soki bo tie album TH ya JB mpiana awa. Boko kompare ngo jamais na biloko wana. Soki bo tie album lokola Feu de l'amour. Bochi yango kaka boye, jibe ya koyate. E nani, fali pupa koyate, ya kopusa na te. Sika biloko boza ko tia pena boza ko ambirye ba. E loko baza ko loba, efilasi ya rezo sosu ya mwana. Ba efilasi moko ezangatina. E loko oyo penda ya malonga awa, ezate. E loko oyo penda ezako, etinda bino penda boba na kolobe la nze mwana, ezawapi. Tematike, e loko ezate. Fali kutuye moko nabda sezi na yeji jenyo wana. Baza kubunga, baza kuchia biloko, sako prepare yango. Baza kuchia yango mtu na mutazo kene na waposisyon na ye. E kui danse pe ya malongati. Danse oyo tobina deja kala. Kri nini oyo akoya nango o nanu biki to na buwakati. Base liu ba buwakati. E loko ya malonga eza wanati. Banzembu oyo, banzembu lokola, tolo tobi misano album. Album mobimba lokola, solo la bien. Nando kene okompare biloko wa bongo na solo la bien. Eza na ba evre oyo, eza na mboka ya Kongo wana, biozo nga koinyore banzembu wana, pona ba betize. Yango purukwa na Kongo, toza kona posa kuvalorize tujuu ba betize. Toza na tandasa kuvalorize betize, plase ya bari ya biloko moko ya important. Miziki loko la fale, oyo falaza kubimisa. Eza laki na nzembu oyo soki, nzembu wabimisa kia wa na ba uta ne pase. Nzembu wana futi message na kati zate lokota soki biloko nini e message za na kati te nzembu mususu yango aza kubimisa blocage message pe na kati zate un musicien za mutoyo aza komemela biso batu message aza komemela batu eloko ya sika pona fali eloko ya sika za la kati message za la kati me yende mutu boza kolinga ko forcer bo cha aza la numero 1 na place oyo kofi aza bozo linga ko etufe ba musique na biso na balukuta ya boy. Mutu loko la fali, azako merite ata 5 premier place na Congo te, kote ko yemba, azako merite te, puisque kote ko yemba, Fer alekiye, Kofi alekiye, Jibe alekiye, Karmapa alekiye, nani Ericho alekiye, Inosbi alekiye, na baba banani yoyo, ba musicien ebele balekiye, akozala na dale top 5 jamais na Congo kote bato bazako yemba. Bato baza ko compose, fali jamais ko leka ni 5e côté composition. Ba redi amis baza wana, Kofi Olomide, ba jibe mpiana, ba wera, Inosbi, Eritie, fere gola, boyoka ba nzembo lokola piroman. Fali ya kende ko leka bato wana na likambo nini, na position nini, na place nini, apart lukuto boza ko mema na rezo sosyo. Bo koganga, o bazala ko basrima kayete. Kongole streamaka te biloko nyoso baza ku streameza ya gratuit za ya pamba ba streamaka falite ba o bazala ka ba fani ya fali eza bana mike mutu moko za songi na 25 compte mutu moko za songi na 25 ko so boza 10 deja e komi 250 er boza ko streamer pe nyoso ya lukuta nyoso za ya ko ya free ya gratuit nde biloko falaza ko souffrir nango olia ko loba ka ba biloko ya pamba bola ki sa fali véritable place na ye bozo ko se na ba nombre ba streaming oyo eza ba streaming ya ofele bozo ko sa ko sabatebele batu lokola ba feri ba eriche ba inosbi ba kofi ba wera baza ko streamer bango muke meso ba streamer bango eza streamer ya solo fali baza ko streamer ye mingi me streamer ya lukuta soki azalaki pena na streamer ya solo nda komisa ba disque de platine ba disque ya diamant kala
puisque nombre d'abonnés naie bato balobela kae bandenge batala kae nde akomi sa babiloko ba disque de diamant na chaque album nende azo disque ya diamant metelema ke bato ba supporta kae baza mayele te bato baza kolobele baza ko comprendre likambo wana te ke baza ko entourer fali na lukuta baza wana pona ko vivre kaka lukuta baza wana pona ko lia sima ya ba vie ya nini ya bafani ya fali yango eza ko tia fali sika akoma okoya kanaba na ba bases mutu lokola fali azalaki mutu moko azala pena jamais mutu akiko ya ko loba biloko kaka contre fali parce que azo sala kombo na deje kenda liboso me kombo ke liboso musique ne tikalisima azako mite kaye moko me musique ne azako teka yango te parce que moko ebi ke kilo ya musique ezati musique eza na fonte yango monaka ba musique ya fali ezala kanango kaka na ba brio ba musique ya fali ezala ka brio ezala ka penza na kilo te et nazako ba biloko ya bofo bondima ka bo pesa na pe moi valeur puisque nazako ba realité oyo batu bazana incapacité à koloba ba toza ko banga koloba ba vérité so ki lelo to lobeli fali vérité te a ko changer te a ko kende na ko sila avant le temps et puis na ko senga na bino boye bisa fali a kende ko senga mwasi na ye niki menga Barcelone pardon a kende ko senga mwasi na ye niki menga pardon et puis a kende pa vienne ko fiolo mide a senga ko fiolo mide pardon et puis ale kanatele aloba penza alobela bawari na eba tika kokoti sa kofiolo mide na makamboyi tanke bakobanda ko manke kofiolo mide respect ye azako yeba yango azako lobate donc il consent ba makamba za koloba et puis makamnyoso mabeko banda ko landa ye ubanda ko landa bawari te ko landa fali yenda za ko subir conséquence ya buzoba ya bawari buzoba nyoso za ko leka na réseaux sociaux buzo se pela na ngome conséquence wana ezokene na maboko na pena carrière ya fali pupa o nazoloba ngona tina akende ko senga pardon ko fiolo mide za wana browse ouvert soki amoni fali aye afuka mi asengi pardon ko fia ko limbisa ye nikimenga za wana na poto soki aye ko senga pardon nikimenga Barcelone la mère ya ba 3K akolimbisa ye na mukuse o nalogo naloba kitinga naza koloba makambo bon meka koyebisa fali a changer comportement a changer bizaleli puisque musique oza komemela biso eza faux musique eza ba chant ya lukuta parce que ba vrai ndou les ali mais tellement que biso bino ba congolais bolingi divagation bolingi lukuta bolingi bambriema bozolinga ko forcer batu ba sepela na ba faux chant ya boy pendant que ba vrai chant eza na sur le marché ba Naomi Kembo ba nzembo lokola mortel 6 eza na marché le marché ok gombe na gombe ozi nzembo lokola pyroman rumba trap ba nzembo wana nyoso eza sur le marché et puis ba biloko ba divagation bonde bozolinga ko embrouiller na ngo bato biso tokotika te to loba toujours ba vérité fali nzembo nayo eza futi soki ozana na studio zongela studio memela biso loko ya sika Gilmas toujours na kati ya masolo ya chronique d'une TV assemble à la prochaine tozoku tana lesu na pwe mususu ezangai boza la toujours wana nazo memela bino biloko ya bien.